na bilo bato bosomba fidélité pour na kolanda émission Tolo Belamboka Congo yango bande ko balandi émission Tolo Belamboka Congo na pesi bino mbote sikanyo so ezwami bino petika ete kimia nzombe tata ingela o mabota mabino bande ko balandi basango ya bomo mukolo malelo o epesa makabongo mikolo na océan de la presse congolaise kasi mokona lelo to kolobela gouvernement oyo bazali ko milengele po ete bima to kolobela bongo makambo maike o ezali koleka na se likolo te kasi la se pona kokene ko déstabiliser peuple congolais to kolobela yango pe to kotalisa na molongo mobimba ete mokili mwa Congo bipai biso ezali kokene malamu te politique ya ekolo Congo yali politique mabe ba politicien ya ekolo Congo bali ba politicien mabe bakambi ya ekolo Congo bazali bakambi mabe bako kamba mboka te pola lobiko kasi bako kamba mboka pola bakor na bango pepo ete bango moko babika malamu bande ko balandi matondo mingi eyingela penza pe komela bino ba abonné au Océan du Congo pamba te boali penza ko s'abonner merci encore une fois kasi soki pe bemission ya biso ezali kotala malolenge ba abonné bali ko abonné ko sala biso malamu pambate ya solo na mwa basanza oyo to tamboli pena lolenge oyo longo bani penza mbe ya lola abatela bino pe to suki wana te to kokende kokende bande ko balanzi ezali pasi pe mawa tango isola zoka kala motema nanga kolela mama jawa salam alaikum pe bon rétablissement ba musulman nanga nyoso salam alaikum que Dieu vous bénisse et ça la kangai pasi anita baba ifo pour moto na makambo ezoleka bande konanga na lo batelo kwa mwa mobala yemba na saka sinini ngai na sta na lo ba makambo ko tokisa nga kaka donc nazo toka pour les comprendre est-ce que congolais azo mona to azo mona te nazo ça l'examen de conscience donc nazo zonga kaka au rond point parce que je n'arrive pas à comprendre hein peuple moko alinga comme sa souffrance normale non mutu boka linga souffrance tende kolanga soki lelo tozo kenela ba église ba escroka kabiso c'est parce que toza na besoin toza malam mende kolanga tant ozo ka église ba jeune prière oyo salaka mais kana nkotala est-ce que zo yandola yo bénédiction la biso zo dépendre la Congo mais tant Congo zo souffrir yo ko za béni ndé parce que nzambe ne mutalobi alors bénédiction ba congolais zo dépendre na congolais na Congo plutôt parce que dans mboko ozali de bénédiction les zo dépendre mais nous sommes des congolais c'est notre patrimoine Congo zo lela Congo zo souffrir peuple congolais to comme le corps magorodo rapport mapping to kei ba peto kiti ba tolali aujourd'hui personne n'en parle rapport mapping o ezali moko ya moboko sengeli ba congolais ba simba na maboko pe batambola kalango lokwa bendele makila na mabele article 63 article 64 makila na mabele bande kolangai makila na mabele na miyoki suma wa batu bako benga bipai na bipai ba bengi sango mokonzi balobi bakangi ose ate wa bino ba menacer me ba okanga te soki pe ba ko kala ko kangala ko kima te na okima pola ne na sina pola kasi po ba ke lotika ngana ngelo nela kima suko kim yo mone bemba kima ngelo bemba kima rate ezali pasi pe mawa soki toko yinana mais pona ngai na linga ko pesa bilo kaka la lobi lisapo ya Joseph ma propre famille ya Joseph de batoyo basala la ki ekazaka mosusu po bazwa oya ye oye tonda ba potentialité ba pakola makila eko bande pa ngate Lumumba a été tué eko bande pa ngate ba boma Lumumba banani ba livra Lumumba pa ke na liwa banani e bongo ngande mutu na kobanga na solo ndaka simbi sa sama kolo wana quand tu dénonces les insanités tu deviens témoin gênant ya ba propre frère na yo
Pe ya bato bazo gouverner mabe ko le Congo. J'accepte. Souffrance yango nazo belela. Gouvernement ekobima. Mais ils ont tardé pourquoi? Il fallait majorité, il fallait Toya, tout Congolais Yaka, tout ça la partie État, tout ça la partie unique, tout Congolais Yaka. Quand vous repoussez Mobutu, mais vous suivez les pas de Mobutu. Mais ça c'est quoi ça? Vous refusez Kabila, mais vous suivez les pas de Kabila. Mais ça c'est quoi ça? Mobutu dictateur, Mobutu a fait ceci, Mobutu a fait cela, machin, patati patata. Mais aujourd'hui, parti État, cela veut dire Mobutu a m'a bêté. Gouvernement, Toluka majorité, tous a besoin d'émission Lukamba, tous a besoin d'émission Tambomba, nous voulons Tambomba Kende, Bangonoso, Bakbei. Tous ont tardé, mboke zo tambola sans gouvernement. Kaka batuana, bazali kosala, po bolobio, bazali mais ça c'est quoi ça? On va gérer nos affaires courantes. C'est que le gouvernement ils ont tardé pourquoi? Mais Bobi Mesengo. Bobi Mesengo. Parce que bateau lelo, oh yo baza nommé le parlement. Élection salamité, c'est la nomination d'Hippolyte Kanambe. C'est lui qui a nommé. Pour ceux qui ont l'élection marque à Kobimate. Ata yomoko. Bilo moko bolobi di campo bolobi la contraire nango. Mais ça c'est quoi ça? Mais malheureusement, tu vas comprendre que le langage est difficile. Pierre avait dit à Jésus. C'est le langage je veux dire, qui peut l'écouter? Et ça ka bateau yo, bakata mingenga. Yango mona zo lelaté. Pour course nanga c'est la libération. Alors c'est pas personne à koyokanga. Maloba tellement fort. Et l'équipe tellement makasi. Oh ateli bote langa babangi balobi mais nini zonga la lusima tala babengi ba okanga yo tala babengi boy. Oseya kei boluka mosusu esimba mulele mai. Mama na papa boluka mosusu libota na ngai boluka mosusu baninga na ngai boluka mosusu bana na ngai boluka mosusu ngana kei boluka mosusu simba mulele mai. Ah, simba mulele mai. Bato bako bundela Congo na este babandi kolemba. Balobi tolingi totika. Parce que tozo mona force ezo ya te seconde biso. Moïse atchaki maboko boye likolo. Soki Aaron azalaki te. Myriam azalaki te. Ba peuple d'Israël bazalaki te po bango so ba secouer maboko likolo. Mais bana Israël balinga balonga te. C'est ça l'unité. Biso autolobi ke nous sommes pour le changement. Pourquoi divergence? Nazo lobela bandeko baza kuna te. Parce que bango basi babungi nzela. Biso ne faut récupérer bango. Il faut conscience na bango sala. On va souffrir, on va yakozongela biso. Mais biso otoza komona, pourquoi tozo luka assassinat au CA de la presse congolaise? Pour la bénéficiaire d'année. Bino bato bolobi ke bozo soutenir Congo parce que toza un. Na berger na biso président Eli Martin Fayulu Madidi po yende ba pona ye ngala lobela kayata ke président de la République na lobela kayata ke président SDT soki pour la SDT la okanga munoko nanga parce que ngala za muta SDT mais natanga ka kombo na take président de la République la pesa kayeba respect la zo tombola ye parce que c'est lui au peuple congolais aponaki o lelo yo bako betanga bako luka ko kanganga c'est parce que bazwa casquette à Martin Fayulu Madidi balati sanga bon yo oza fan inutile
Tu ne comprends rien. Mais entre nous, ceux qui ont se critiquer, tu quoi avancer? Ceux qui ont fait le débat d'idées, pour toi jaillir lumière, tu quoi avancer? Dans le lengo mbo qui est lelo. Félix qui regrette. N'a habité. Kabouya c'est ma caméra, l'homme puissant. Soko ko ben de langai. Maloba wana ya Félix. On a servandi. Yemoko. Et ça lui passe la montée malobi. Non. Quel genre de peuple bazali? Peuple oyo. Baza souffrant. Peuple baza la chômage. Peuple oyo baza la maltraitance. Mais peuple oyo baza censé akoyembe la biso. Na place o ke balobe la biso. Ndenge ba Occident basalaka. Mais peuple oyo bazobete la biso maboko. Félix a regretté. Cela veut dire que la côté n'est pas mekaki. Alobi na kende. Na côté la yebi que peuple bakobimisanga. Mais alobi peuple congolais. Bakumi singa lisusu balobi nga fachi beton. Aussi longtemps makambo nazo sala elongo banité. Oh peuple congolais jusqu'à quand? Alobi ole ba sauvenga. Batindi kanga na longo la bokonzi oyo. Mais tala bango bayembelinga. Balobi fachi beton. Fachi beton. Mais beton la zo boma bino te boza la chômage. Nga naza dirigé, naza mandaté. Ndeko langa to longo la ba sentiment ko. Ozo ko sanane ko. Lelo vous êtes confinés partout où vous êtes. Pour la coronavirus. Oh, tozo ko kato on s'est tenté aussi ça aujourd'hui les vaccins au quota. Nanzo to bala batu. Macron a eu vaccin. Macron a dit je dois prendre ça à la Sabine mais jusqu'au preuve de contraire Macron. A eu été pour l'année. Aïe bien le bit attends le monde des ténèbres hein. Pa potanaka. Mais les chrétiens les lomboka où ils ont sans gouvernement. Poto poto likola poto poto. Fachi beton. Basali makamamabe fachi beton. Mais facha leli. Halabi bolingi yake. Azonyo kola bila boza na chômage. Makambazo que les mabé c'est toujours Kabila qui dirige. Azanelo kwa kosala te accord et les kaya makasi. Nyongo likolo bande kona ngai. Mais bino bozo yembela ye. Peuple nini oyo. Abandi ko lukatala kele ko defata ba peuple mususu ba kozala souverain po ba bunda. Ba revendiquer ba droit ndeko la ngai. Mabele ya Congo. Bana Congo bazo bika lango te. Tambwe mamba démissionnaire na gouvernement na loba yango. Na loba yango. Na lobi mais c'est le crash fakende. C'est quoi ko kena ye Congo bongi? Mabunda longwa Congo bongi. Ilunkamba kei Congo bongi. Gouvernement zate Congo zo bonga. Et teni a telemi pour bazo sala ba faire courante. Ango to yebi français. Alors oui, bientôt. Bande kolanga. Tolingi kasi baloba wapi pour peuple congolais comprendre. Ma fille, c'est normal les opinions ya mutu. Mais Félix a pleuré pour dire que peuple aboyena nous n'a monaté. Parce que lui-même, il avait dit que je suis envoûté. Mais na katia chômage, na katia mignoko, na katia maltraitance, na katia ba complot, bazo sa la bile mais personne n'a connu comme bima au seton. Ah ça la marche. To boy ba marche pacifique. To tele mato se soulever, alors mais plutôt bango la tour wala bazo yembelanga. C'est dommage.
mais biso awa soko seya lobi akufa tokokanga ye bobambinga mabanga bobetinga bosali nyonso bokoki koswala bosali soki nini me ndeko langa oza komibeta yo moko oza komikana kaka yo moko oza komiboma kaka yo moko parce que okotikala kaka na kati ya boumbu yo koboma kaka bato bazoya mpo balibere yo okobana kaka koasasine mutu azoya mpo alongolo na boumbu bobomaka Lumumba lelo boza wapi Lumumba lelo botie Herode mazala ngelo te Félix a promettre biso te nakokele kozwa parti moko etikala ya Belgique eye l'homme de Bilaka mais tobunda la place obeta maboko tobunda bandeko langa gouvernement oyo kobima ezali gouvernement ya COP république de COP république démocratique du Congo de COP makambo nyonso ezosalama eza mpona intérêt na yo peuple te eza profitable mpona yo te ndeko na nga poso podie kwanga asali mibeko euti l'autorité morale kabunda asali mibeko euti l'autorité morale parce que amataka na mpunda ayebi ke nakoki kozala liboso te nalobi botuna kasi mponi batiaki kabunda te liboso soki ya solo Félix azalaki mokonzi pourquoi kabunda fa azokaka na deuxième place et pourquoi kaka kabunda na IDPS bato mayele baza te na IDPS bato batangi koleka kabunda baza te pourquoi kaka kabunda parce que kabunda ali pe signataire ya bokonza Félix hein azaka la décision finale na yete bande kolanga bato bakoti kaka lelo bangindi kaka lelo bazwi misolo kaka lelo pe Félix akoumbola kaka siko gouvernement soki ebimi tale toyembaka nzembo gouvernement soki ebimi ekosala peuple nini ekochange nini bato balongolaki bangola ebele ka bango bato bakozonga donc moto kaka bakotya oyo akochange eza premier ministre mpe akouta kala FCC mais bato la bato siko nde bazala bazolengela baposte la bango ekozala FCC ekozala IDPS ekozala Bemba ekozala Bachi ekozala nini ekozala Vital Kamerhe et bientôt procès Mouto ba condamnaki déjà la juge à ma casse procès à 100 jours et mela papa ya bato juge monene ya mayele bane batikala bonfele procès wale samba mate ekundama bato la mayele balekali balobi tozo regretter comment procès le wai soki ba bafuta famille mbongo na ebite procès wai tata ya bato nakokata makambo azonga ndako akwei pakei pe procès ya kasi lokwa tozangi mitema bongo bokobikisa nde océan mbele bakobikisa nga bololo oyo nakobika nakopemaka nde la ngolu ya nzambe tata ndeko langa bazangaka molobeli te mboko soki ezangi bolobeli mboka eza ya kokufa bato bakobanga me biso nzambe atelemisi biso mpo pesa biso maboko ko bosunga chaîne oyo avance mpo elibere bino olieki bosala bakabala bozokela kosala mais hélas toute arme forgée contre moi sera nulle et sans effet. Dieu a dit ne touchez pas mes oins, je suis le oin de Dieu, ne touchez pas mes oins. Nzambo aponanga azonga l'extrémité de la terre. Bato bayebi famille nga botunaka. Azonga l'extrémité de la terre. Pour restaurer nga nazala munoko na ye, pour annoncer que peuple est c'est le temps de la libération et c'est votre chaîne de la libération. Ne vous trompez pas. Nulle part ailleurs bokoyoka langage. C'est seulement ici. Penanga au sein de la presse congolaise. Bientôt procès, il y a Vital Kamerhe. Pour pas quitter. Parce que Vital Kamerhe a boyaki.
alobi na koyo kozala te ba blanchir ngate je vais être quitté pour te yokale la Félix ke ngai il faut la za mokonzi mais finalement quel mboka siko yebisa ngai na ma viokele nan Tomasi oh bavanda kala basekula na soki mboka nini yango yebisa ka bato wala mukoni bako bakopusa la po bako ba député mukoni bakopusa la po bako bakonzi oh bakombo ezotanga makaka bakombo bato bayebaki soki tata ya lekaki mwana ya leki soki noko na ya lekaki neva ekoleka nyesa ekoleka bosiko biso baboro ezanga kombo tokomata mukoloni procès au bandel ma Vitel Kamerhe ba avocat les bat mais ça c'est quoi ça procès et salami ya soki 100 jours et aboutir te bongo bambongo tozo defa ba 400 milliards soki millions bambongo tozo ke lozola Union africaine nego ya kosala eloko la République démocratique du Congo soki mbongo ya 100 jours procès nango eyebani tina na losele te nde oyo ya lelo nde koyebana bandeko langa totika komikosa totambola na lolenge mutu likolo po ete tosunga ekolo lokola hymne lobi totonga Kongo ya kitoko pe bosolo kimia totikela bana na biso te etumbo ekoma tina bana na biso na bankoko bayaka kozonga kolobaka pe biso tokosala eloko te bandeko na ngai kabuya la komi na suka eyaka likama mboka il faut kopesa nga minute ça c'est important il faut qu'on parle pour notre nation il faut to sensibiliser to conscientiser c'est pour la bien ya bato nyonso bato bakobika te mboka eli akokufa me bato mosusu balingi babamba baninga po ete bakoloba bosolo misusu bakolia mbongo po ete bateka baninga po ete bosolo eyebala te na mboka qui sauve ce pays nani aza na susi ya mboka oyo mutu nyonso otala nsima bana na ye baboti na ye alors biso tobipesi lokola mbeka tolobi toganga mpo mboka ekende bandeko nanga mboka ekufi te mboka ekufi bokotiela nga mukanda oyo Félix pour tout le monde atanga yango Félix a regretté parce que alobi fo bosalisa ya longwala lombango po ete liwe ekozala na mboka oyo catastrophe mutu la chômage mabeteli mutu bongo maboko umela seko ndeko nanga okoumisa nani moto azolia te ake kobeta maboko ya mutu moko bola nzela alobi yonde umela yende moto na kati ya boumbu atelemi koloba ete yo oh ndeko na ngai ça c'est quel peuple ngala sambelaka nzambe oyo aza papa nango aponanga soki nazala nzala laletela bondelaka ye tele kopesa ye merci te nayebise papa cette vie aza vie nanga te eli na grotte olesi ye otindaki ya nganga engai mwana na yo mosali na yo naza ferme fidèle naza kotosa yo mpona nini nalia te akofungula maninisa na lola komona ntongo moto babenga mais yo congolais na mboka na yo tondi minéré plus de 63 minéré okokufa nzala mozoko korevendike badroit te okobeta maboko papa aye papa na yo abota yo papa okobetela ya baninga tala bala nekula ndenge bakodondwa tala bala nekula ndenge bakotanga kasi yo ti lelo etolo eyali te ti lelo bakonyoko yo nzambe na ngai mais finalement tokosala nini toréanime lolenge nini kisi nini topesela peuple opo atelema bunde tumba nzambe alola yokala andela sokisi kolo apambola bino kolo abatela bino soki kobomanga ekozala tango mosusu po peuple congolais azwa conscience totikala te ne baboma aussi que les peuples gagneront toujours maloba ya Rossi les peuples non ça c'est blague avec mémoire à Rossi les peuples gagneront toujours le peuple là-bas qui ne peut pas gagner donc comme en 2021 bientôt tu aussi c'est un autre côté la deuxième mois et donc en 2023 alors vous vous souvenez que les peuples gagnent et là nous sali mémoire à Rossi désolé là nzamba pambola biso bientôt barosa aventure la bino et si vous acceptez que to kele boy ti la 2023 poto que le sala maponami oh Kabila zaka la Congo oh Kabila comme ta ko diriger to ebité si vraiment maponami ane kozala malamu